Shalom, shalom, shalom frères et sœurs, je vous salue tous au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Motunyo surtout oya kolanda ngai tika nzambe apambola yo. Et puis na kosenga na yo eloko moko ndekola ngai yo mutu olandaka ngai na nzela ya chaîne na ngai ya YouTube. Meka ko s'abonner et puis tinda lien epa ya bandeko o baza kolanda biso et puis yo encourager bango ba s'abonner parce que tous en temps ya ba exhortation pe ya ba enseignement ngai mosali na bino ndeko na bino petit frère na bino grand frère na bino camarade na bino et puis homme de Dieu na bino prophète Willy Mbilo. Je vous salue tous au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Abonnez-vous massivement et puis partagez les liens et ça aidera quelqu'un parmi nous au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Le lot ozali ko kabola enseignement na biso oyo titre nango ezali qui est ton lot? Qui est ton lot? Nani azali lot na yo? Nani azali lot na vie na yo? Le lot ko kabola. Na ebete enseignement oyo boye ko sunga bato ebele ko sunga bandeko ebele pona ndenge to ali kat na mokili ndeko ngai Nzambe asala yo par accidenté. Nzambe asala yo hasard te. Nzambe asala yo pona but quelconque. Et puis Bible lobi na projet na ye et que Nzambe lobi na Jérémie 29:11 qui na 16 Nzambe lobi Nzambe a forma kio pona ba projet ya malamu pona projet ya mabete. Nzambe akela kio pona ozana kimia pe o vivre malamu au nom de Jésus-Christ. Le long enseignement la biso ezali très capital de kolanga eko sunga ndeko moko et surtout biso ba otozali à l'étranger. Nzambe akokuta na moko pe Nzambe akochange vie ya mutu moko. Enseignement na biso toko fungula Bible na biso na livre ya Genèse. Boyebi bien que Genèse ezali ebandeli ya Bible o ezali livre sainte oyo biso ba croyant oyo tondimela Seigneur Jésus-Christ. Seigneur sauveur na vie na biso to croyant ka et puis to mona ka ya ngol ndenge nini e salaka katina vie na biso. Na kotanga Bible na biso na livre à Genèse chapitre 12 verset 1 à 2. Écoutez, la Bible dit, l'Éternel dit à Abraham, va-t'en dans ton pays, de ta patrie et de ta maison de ton père, dans le pays que je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation et je te bénirai, je rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Alléluia. Simba poitrine oloba, je suis une source de bénédiction. Je suis une source de bénédiction dans ma famille. Je suis une source de bénédiction dans mon pays. Je suis une source de bénédiction dans tout ce que je fais. Je suis une source de bénédiction sur mes frères. Au nom de Jésus-Christ. Zambe apambola yo. Ndekolangai ezali enseignement oyo na je crois mon pokat na biso a se retrouver. Parce que Bible ezali ko yebisa biso que Nzambe tango alinga ki apambola Abraham pe a changer kombo comme Abraham amona ki ete ebongaki malamu Abraham a déplacer akene na mboka oyo Nzambe atindaki pona apambola ye. Ndeko ngai kokende ndeko na biso Abraham papa na biso Abraham akendeki e Abraham na bolingo na ye asalaki erreur. Ngana loba ngo ezali erreur o ya kozwa Lot. Azui Lot, alobi Lot alandi abi yakato kende bakeina Abraham. Or que bénédiction ya Abraham ezalaki ya yemoko oyo Nzambe alobelaki ezalaki ya yena Lot te. Nzambe alobelaki Abraham yemoko ke Abraham kende na mboka oyo nazotinda yo nakopambola yo okozala source ya bénédiction nakosala kombo na yo munene. Alléluia. Mes frères, je sais bien que nous ne sommes pas dans notre pays, qui est le Congo, et dans notre capitale, qui est Kinshasa, et puis la province, Lubumbashi, Mbujimai, Kanangabani, tout comme ça. Mais biso surtout se retrouver libanda ya mboka. Oyo Nzambe abimisi biso na Congo, atindi biso libanda ya mboka. Ndeko ngai, kokanisa te ke bien aimé kobima oyo bima Congo eza hasard. Obima Congo eza par accidenté. Obima Congo na ainsi dit l'Éternel.
peut-être yo okanisa ki ndenge obimi mboka obimi ke non okende kaka ndenge wana okende luka pona ndenge bato surtout ndenge biso surtout tobima ba mboka poto ya koluka mais ba ke kobima oyo bima ezali biblique pe ezali na ba promesse ya Nzambe na ebisa onde kolangai kobima wana ezali nini Nzambe tango yebisaki Abraham bima kende na mboka oyo na kotinda yo Abraham atikalaki toujours kozala na se ya maloba ya Nzambe atikalaki toujours kozala en contact na molimo ya Nzambe pe atangolaki lokola Nzambe alingaki na mboka oyo ye akendaki wana le premier Abraham azwaki Lot tango Lot ayeko yebisa Abraham tokende akendeki orke bénédiction ya Abraham ezalaki ya Lot te yango lelo na ina yebisa onde kunangai titre na biso zali lelo message na ya enseignement na biso zali qui est ton Lot nani azali Lot na vie na yo nani azali Lot na makambo na yo parce que Nzambe alobi kende na mboka oyo kei na kosala yo grand okozala source ya bénédiction ndekolanga na yebiete kobima libanda ya mboka tobima na décision ya koluka tobima na décision vie na biso za malamu tobima na décision to aider famille maintenant ko sa ote ndekolanga ko aider famille kobima libanda ya mboka kozala riche kozala na kimia il faut ozala na ainsi dit l'Éternel il faut respecter Nzambe et puis il faut ozala na maloba ya Nzambe il faut oyoka oyo nini Nzambe alobeli yo na mboka oyo kei ndekolanga ko sa ote bien aimé kobima mboka kokena mboka mususu ezali signe ya bénédiction parce que Nzambe ayebisaki Abraham na mboka na yo te kuna nde na kopambola yo elimpe koloba teke bandeko o baza na Congo Nzambe akopambola bango te mais nazoloba pona yo oza libanda ya Congo lipamboli na yo ekoki kosunga mboka lipamboli na yo ekoki kosunga bandeko na yo pe kosunga famille na yo pe kosunga société oyo yo ozali na yango ndeko na ngai tikala ebisa yo Nzambe tango lobaki na Lot tango lobaki na Abraham plutôt alobi na Abraham kende Abraham akende na Lot alors Lot azalaki obstacle makasi pona Nzambe apambola Abraham yango wana tango Abraham a comprenaki ke Lot a komi obstacle et komi batiraillement et komi kowelana Abraham a ebisi Lot alobi ndekolangai alobi na ye alobi boy bamba mboka yango ezali mibale banzela yango ezali mibale bisika yango ezali mibale yo soko kena gauche soko poni gauche ngana okende droite soko kena droite ngana okende gauche Abraham yemoko ayebisi Lot abi pona côté oyo kokende soki okende gauche ngana okende droite soki okende droite ngana okende gauche alors Lot aponaki côté na ye alandaki oyo ezalaki ko attirer miso alléluia ndekolanga lipamboli ya Nzambe à l'étranger ou bien lipamboli ya Nzambe na mboka ozali to oza na États-Unis oza na Amérique oza na Europe ozali na Asie ozali na Afrique partout ndekolanga soki oza na ainsi dit l'Éternel moto akostoper lipamboli na yote moto akotelemela yote le premier nini il faut yoka oyo nini Nzambe alobi et puis otambola la ndenge ya kobanga Nzambe okeba na mutu nani akozala obstacle ya vina ndekolanga eza na batu mususu babima mboka bakende à l'étranger bazali na distraction ok balingi pe balinga misusu bazala na distraction mena ebisa yo ndekolanga yo lokola ozali wana lipamboli na o ezali moninga na yote maloba ya Nzambe ezaka na bombo na ezali pona moninga na yote ezali pona yo et puis ezali pona futur na mais okolonga yango ndenge nini soki okaboni na Lot te mutu nyonso tu o azali pembeni na yo azali obstacle o azali komemona nzela mabe o azali komemona nzela bakwiti o azali komemona nzela masanga o azali komemona nzela kindumba o azali komemona nzela bakisi yeba ke na vie na yo azali Lot ndeko ngai ezala batu mususu basala mabete ezala batu mususu mabe eya pona bango te ezala batu mususu ata menye na place ya mabe na place ya makambo malamu te mais quelque part esprit na eza ko reprocher que non ngai na yaka boy pona boyete ngana bimamboka pona boyete o nazo sala eza volonté na ngate na kola boyete na mesana boyete bande kola ngai bande ko mususu bazali na mboka oya uti na Kinshasa na Lubumbashi na Mbujimai azalaki muto ya malamu azalaki na makambo ya malamu azalaki na baide malamu azalaki homme respectable mais tango akomi à l'étranger akutani na ba Lot
ba lot musana bango nini kolinga yo o eshwe na vina yo kolinga eloko moko te na vina yo etambola malamu soki ayo ti na sangwa malamu motema mabe ekoti soki ayo ti na projet malamu akosala ne surtout abebisa lot musana na ekaka bato baza na esprit ya lot misana bango kaka komema bato na nzela mabe soki amoni ozosala eloko ya malamu akomema yo toujours kaka na nzela mabe ndekolanga na tika na yebisa lelo kabwana na lot kote ozali oza na États-Unis oza na Europe na Amérique na Asie na Congo wapi partout na Afrique ndekolanga yebake mutu azali komema na nzela mabe azali lot na vie na yo okomona lipamboli ya Nzambe te soki okabwani na ete yoka Bible yebisi biso nini Bible ezali koyebisa biso toko fungola Bible na biso na livre ya Josué ndekolanga toko fungola livre na biso na livre ya Josué chapitre 1 verset 3 la Bible dit tout lieu qui foulera la plante de tes pieds je vous les donne comme dit à Moïse. La Bible dit, tout lieu que foulera les plantes de tes pieds, je vous les donne, comme Dieu a donné à Moïse. Et si quand nous surtout on y a tima kolona on de kolangai. Bible lobi, Nzambe a pesio autorité nango. Nzambe a pesio autorité ya Europe. Nzambe a pesio autorité ya Amérique. Nzambe a pesio autorité ya Asie. Nzambe a pesio autorité ya Afrique. Nzambe a pesio autorité na place nyo surtout o yoko nyata matambe na yo. Makolo na place nyo surtout ko nyata. Yeba ke Nzambe a pesio yango. Mende kolangai. Pona makambo ya Nzambe, maloba ya Nzambe, ba promesse ya Nzambe et se manifester na vie na yo. Il faut tambola selon ainsi dit l'Éternel. Il faut que na kobanga Nzambe. Il faut que na kolinga Nzambe. Il faut que tia makomi Nzambe parce que projet ya Nzambe et comme akakoleka eleka malamu pe e manifesta kana vie ya bana na ye oyo babanga kae ndekulanga atoza na étranger. Atoza na mbongo, atoza na nini. Mais soko zo tambo na kobanga Nzambe tende kulanga. Tika na yebisa bien aimé, ozo sa musala pamba. Oyebi finalité ya bozwi na yo te. Et puis oyebi finalité ya vie na yo te. Et puis oyebi nani ozo tambo na ye pembeni te. Ba msusu bazali, ba simba ba kisi po baninga ba progresser te. Ba msusu bazali, ba lingi okuto ke na kana nzela église te. Soko beti li solo ke uti prière. O beti li solo ke lingo okende prière. Bango ba komema na banzela msusu. Ozali banzela Nzambe te or ke Nzambe lobini lipamboli na ye eza pona bato bayoka kae. La Bible dit Bible eko ebisa biso na Jean chapitre 15 verset 5 sans moi vous ne pouvez rien faire sans Jésus-Christ vous ne pouvez rien faire ndekolangai soko za na Nzambe te okokoka kosala eloko moko te okotonga bandaku okozala biloko malamu yoso mona ngo keno oza bien mais oyebi finalité na ngo te et pas ya Seigneur oko échoué te et pas ya Jésus-Christ oko échoué te ndekolanga repentez-vous reçois Seigneur Jésus-Christ Seigneur et Sauveur dans ta vie okomona nyonso tu ndekolanga oyo kosala ekozala prospère. Oko simbelo epambolami osali ba projet epambolami batu musu bazali azali na mbongo mais azoko ko réaliser ba projet na yete mutu batu musu bazali azali na mbongo mais po asali kambo ozo mona na miso batu azoko kate pona nini azana Nzambe te azana lot ndekulanga tabona na lot o azali pembeli na yo yo moko yebi bien oyebi nani amema ko nzela bambe oyebi nani alingaka te ozala pembeni na Seigneur Jésus-Christ. Oyebi nani alingako kende prière te mobali na ko kozala lot na yo mwasi na opia ko kozala lot na yo bande ko na yo pe ba kozala lot na yo ba camarade na à l'étranger pe ba kozala lot na onde kolanga na mokili oyo toyebi ete moto alingaka muninga na ye mutu a progresser te mutu alingaka muninga na ye mutu a sepelate ezali ete eza esprit à lot esprit ya diable esprit à Satan parce que la Bible dit son travail est de détruire de tuer, de voler. Et ça, musala ya diable ne kolanga. Mais ce qu'on a dans Nzambe, non surtout au kosale ko simba. Ata lelo simbite, ozana ba promesse ya Nzambe, ne kolanga non surtout yo kosala et ko simba. La Bible dit na Josué, pour na succès na entreprise na yo, pour na ozala na réussite na vie na yo, ne kolanga. Luka elongia Seigneur Jésus-Christ, il n'est pas encore trop tard. Luka Jésus-Christ ne kulanga. Tant ozako Luka elongia Seigneur Jésus-Christ, tu te protèges aussi. Ozako baliser nzela na yo, ozako bongsa nzela na yo ya royaume de cieux parce que Bible lobi toyebi mukolote, toyebi pe ngonga te. Nayebi maman nga banda ko yemba nzembo moko parce azaka choriste.
abanda ko manze moko tomilangele malamu zambi toyebi mokolote toyebi pengunga te. Oh bien-aimé, nzambe aza elengi. Ndekulanga yo za na Paris, ndekulanga yo za na Bruxelles, ndekulanga yo za na États-Unis. Tikana ebisa yo pona o réussir okoko za na mbongo pona ba projet na ezala concret ndekulanga il faut oluka elongi ya Seigneur Jésus-Christ. Ezana bato mingi basala ba projet bakenda na mbongo na mboka basomba ba voiture bakenda na ngona mboka basomba ba biloko bakenda na ngona mboka po basala business esimba te ndekulanga pona nini ozalaka na Seigneur te. So on a seigneurie, ba lot ya famille, ba koya ko détruire, ba ndok ya famille, ba koya ko bundisa. Mais so qu'on a Seigneur Jésus-Christ, la Bible dit, il nous a donné l'autorité de marcher sur toutes les puissances et l'ennemi, rien ne pourra nous nuire. So qu'on a Seigneur Jésus-Christ bien-aimé, on a autorité. Yako bengana milimu autorité wana nzambe apesa biso déjà yako bengana o nyoso tu ezamabe nani aza lot na vie na yo tika na tu na olelo. Nani aza lot na o nyoso tozo sala tala gauche tala droite nani lot na o mon frère nani aza lokola lot na vie na o alingi o progresser te alingi o mona loboko ya nzambe te et puis yo moko zo remarquer que nyoso tu o salaka esimbaka te otinda biloko na Congo ba détruire yango otinda mbongo na Congo otinda même mbongo ya pamba ya ticket pour obengisa moto alongwa Congo aya place ozali ba meli mbongo ndekulanga tala ba lot na vie soko zangi Seigneur Jésus-Christ mon frère ba lot ba kosakana na yo soki lot azana pembeni na yo ndekulanga okomona lipambo li nzambe te okozala moto ya ba projet okozala moto ya ba idée okokoza pe na mbongo ndekulanga mais okosala loko mote passer l'autre musala na ye ko détruire mais la Bible si biso ndekulanga biso tozali bana ya promesse lokola Isaac hein so totali bien la Bible si na Galates chapitre 4 verset 28 pour vous frères comme Isaac vous êtes enfants de la promesse ozali mwana ya promesse ti obimi mboka oza à l'étranger, oza en Afrique du Sud, oza en Amérique, oza en France, oza en Paris, ozali mwana ya promesse de kolangai. Il faut ba promesse ya nzambe et manifester pour nao. Tant ba promesse ya nzambe ko manifester pour nao de kolangai. Oko linga nzambe et puis lola ekozala ko fungama pour na yo parce que soko yambi Seigneur Jésus-Christ, Seigneur et Sauveur, de kolanga ofungoli porte ya lola de kolangai parce que diable azali wana azana besoin kaka a détruire. Azana besoin que onyo soto zo sala et simbate. Nani azali lot na vie na onde kolangai. Les lozo planir okende komela masangana ba. Les lozo planir okende pa basi andumba. Les lozo planir okende koyiba. Oh my God. Mes frères, nzambe aza bolingo. Nani aza lot na vie na yo. Nani aza lot na onyo soto zo sala. Nani aza lot na ba projet na yo. Ne kolanga telemela lot. Détectez l'autre par la prière, par l'Esprit de Dieu. Parce que la Bible dit, le Saint-Esprit c'est notre aide. Saint-Esprit, azali mosungi na biso. Soko ozali en communication na Nzambe, ozali en communication na Saint-Esprit. Ne kolanga ebake Saint-Esprit a ko révéler makambo oyo il fallait que ya. Saint-Esprit a ko yebisa yo. L'autre aza pembe na o. Ne kolanga na yebisa yo. Ba l'autre bazala toujours ka maloba malamu. Na moi maloba malamu. Mais na butu l'autre aza mutu mususu. L'autre alingaka to sala eloko malamu o nanu ye asalate. Mais na ko sa otende kolanga obima libamba ya mboka pona ba aventure te obima libamba ya mboka na promesse ya nzambe soko za na promesse ya nzambe ya biloko mukili ça veut dire que ça fait la promesse ya nzambe pona le homme des cieux parce que ozali mwana ya promesse lokola Abraham Jésus-Christ a kufa ki pona o et la Bible dit il y a maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont à Jésus-Christ mon frère na ebisao ba l'autre musala bango koza kolinga ete binobo za la condamner bisoto za la condamner nyoso tout ko sala et simbate mais soko sala ozala Seigneur Jésus-Christ nyoso tout o ko sala ko simba parce que il y a maintenant aucune condamnation ne kolanga na lobango bandoki basana pouvoir te soki ozana Seigneur Jésus-Christ ndoki nani ya famille akomeka soki aye akutani na Jésus-Christ parce qu'il est écrit l'homme vécu à cause du sang de l'agneau et de la parole de les témoignages ne kolanga bandoki balot mususu bango wana ba escroc balot mususu bango wana musu azotinda ka ko escroquer osala bambongo nao osala makamno malamu ndimela Yesu nde kolanga ndimela Yesu Masia
T'as la vie aux passé 20 ans, 30 ans, 40 ans, ba projet ça de simbarate. Bazo melawa bambongo, bazo ibawa bambongo, mende kulanga soko yebike, ezana mutu moko oyo boy, ayebaka makambo, avant makambo comme na biso, soko se confier na ye, nyoso tu okosala et kozala prospérer. Okotinda mbongo, okosala eloko na mboka et kozala prospérer. Ndekulanga soko zali frustrate. Excusez-moi en anglais, soko zali stressé na mosuni yeba ke na molimo pozali ozali stressé parce que esprit na yo ozala frité, esprit na yo ozala calmete, ozala komi tuna tongo midi pokwa ndekolanga bible lobi kozala shote kozala pe malilité pona eloko moko ndekolanga pona. Mais la Bible dit l'esprit de Dieu c'est l'esprit de feu, l'esprit de fire ndekolanga pona Seigneur Jésus-Christ. Yo lingo sa ba projet yo lingo kende Congo, yo lingo sala makambo ya minene na vina yo ndekolanga soko za na lot te diable soko za pembe ya balot nyoso tu ekotambola te diable akotinda balot bayaka pembeni ya batu kaka tango makambo malamu ezali tango ba projet ya malamu ezali soki projet baby lot akimi yango wana ndekolanga il faut koyeba lot ya vina yo ndenge Abraham Seigneur a révélé qui est tal lot moyen na pambola ezate parce que l'autre a continué na promesse na l'autre a na promesse oyo nga na pesa kiyote parce que l'autre a komaki ko pundisa ndekolanga okozala wana même tant ndeko na moko obobota na papa moko mama moko akobundisa yo akozapela l'autre a vina yo mais soko ozala Seigneur Jésus-Christ Jésus a ko guider yo yango na obaka sans Jésus-Christ nous ne pouvons rien faire kozanga Yesu tozana eloko moko te ya kosala ndekolanga. Parce que maladie spirituelle est grave que maladie physique. Maladie spirituelle, docteur nango ka que Seigneur Jésus-Christ. Parce qu'il est écrit, par les maîtrises, nous sommes guéris. Maladie spirituelle, ouais, même la pauvreté. Mouta biki sakamoka eza Seigneur Jésus-Christ. Maladie spirituelle, ouais, longola ka mutuna, tinda ka mutoza na captivité à diable. Mouta longola ka maladie wana ka Seigneur Jésus-Christ. Okoyo kozala wana, diable sa kanga yo ndekolanga. Diable ko tika wa pesio bambongo, apesio mituka, apesio beauté, apesio nyo surtout ozanango. Mais akanga yo place moko place yo no mona ke non, et loko wana ndenge sisa ka kinya na yo. Yango wana ndekolanga. Et loko wana ezali lot. Longwa, c'est pas toi avec l'autre. Bengana l'autre na vina yo, oko bengana l'autre na vina yo, quand nzela moko. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Sans Jésus-Christ, il faut olunge, oluka elongia, Yesu Masia ndekolanga. Le lortala nyosoto sala de simbagate. Koba le comme là un problème. Moussa le comme là un problème. Ou soit aux arbambongo, mais oui, bah il est revenu en sang mbongo anate. Ozimbongo ke baba, ozimbongo camarade. Ba camarade mususu ba l'autre mususu ba ya kaka soki nzambe abenirio. Diable tinda ba kaka soki opambolami. Diable tinda ba kaka soko za makambo malamu. Po ba ya ba bouleverser ba programme non. Mais na ebisio, il y a des lions des tribus de Juda. Oya kufaki pona ngai na yo Seigneur Jésus-Christ. Ndekolanga ndimela ye nyoso tu okosala. Makambo nyoso tu et ozana succès. Et ozana succès non pas ici sur la terre, mais dans le ciel, tu auras aussi une place au nom de Jésus-Christ. Ndekona ndamba pambola yo ndekolanga. Yo mutoza kolanda ngai na butu ya lelo, na tongo ya lelo, na moyo ya lelo. Nyoso tu kolanda ngai. Tala na vie na yo, nini osala esimbate. Tala na vie na yo, nani ozalaka na ye na période osalaka makambo esimbate. Tala na vie na yo, nani alingaka te ke yo ozala prospère. Tala na vie na yo, nani alingaka te ke yo ozala na kimia. Mutu wana azali lot. Alors ndekolanga bombela makasi nzambe alongola lot pembe na yo. Nzambe aboma ete. Parce que Abraham na senga ki teke nzambe aboma lot. Mais Abraham akabwana ki na lot. Et puis na sima mutu asunga ki lot ezalika Abraham. Ndekolanga oza bénédiction à famille na yo. Oza bénédiction à libota na yo. La Bible dit, crois, tu seras sauvé, toi et ta famille. Le lotang bandeko na o, ba monieke, yana biso azana mbongo, yana biso azana beauté, yana biso azana libala malamu, yana biso azana makambo ya malamu, mais aluka elongia Seigneur Jésus-Christ, azamutu asambelaka, azamutu abondelaka, ndekolanga eko pousser bato ebele na famille na yo, pe na communauté na yo, pe na libota na yo, pe na mboka na yo, bandimela nzambe oyo salaka, osambelaka. Tango ndekolanga bato azako ndimela nzambe pona yo, yeba eke ozaina lifuta na yo, et puis yeba ke nyoso tu okosala eko réussir. La Bible dit
La Bible dit, Tikana Tanga, Bible Lobina, Josué chapitre 1, verset 8, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit, pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit, car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises et alors que tu réussiras. Bible oyo nekolanga. Ezali mystère ya Seigneur Jésus-Christ. Tout le monde a Jésus beauté. À moins que mon Jésus na vision, à moins que mon Jésus na ndoto, mais Bible oyo ezama loba nzambe avec promesse nekolanga. Tala malamu vina o. Ozo mene vina ondengeni. Tala ba projet au sala. Est-ce que ba projet au sala simba? Tala banani o confia bango ba projet et que ba projet na yo simba te. Peut-être ta musu pe ko zape bango te et ko zala yo. Parce que ozana Jésus te, ozana nzambe te. Confiez-vous à l'Éternel. Tout ce que tu feras, ça réussira. Au nom de Jésus-Christ. Ne konga leo na ko interpeller yo. Na ko yebisa yo. Et que Jésus-Christ a lingi yo. Jésus-Christ a lingo vivre na kimia. Jésus-Christ a lingo changer vie na yo. Parce que ozali bénédiction ya libota na yo. Ozali bénédiction ya mboka na yo. Ozali bénédiction ya makambo ebele. Ne konga kolanda loti te. Oza mayel. Tala loti alinga mema na franc-maçon. Oza na business. Tala loti alinga mema e para ba marabu. Oza na makambo ya malamu. Tala loti ndenge alinga mema e para banganga. Ba loti musanga ba onkaka na ebi mutu moko bo ya asala kabu. La Bible dit dans le livre de Jean 15 verset 5, sans moi vous ne pouvez rien faire. Sans Jésus-Christ ne kolanga okosala eloko moko te kosimba. Okoyo kosala eloko lelo, mais ebi finalité na ngote. Soko bandaki eloko mabe, suka na ngope ezaka mabe. Soko bandaki eloko malamu, suka na ngope ezaka malamu. Nzambe apambola onde kolanga yo mtoza kolanda ngai. Tika enseignement o e interpellé yo. Tika enseignement o ezongisa yo mutu. Tika enseignement o elakisa yo, eteya yo, nani aza lot na vie na yo. Nani alingi yo réussir te. Nani alingi yo ozala na succès te na vie. Nani alingi yo oluka elongi na nzambe te. Ndekolanga, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Jésus-Christ revient bientôt. Au nom de Jésus-Christ. Ndekolanga, na pesio, merci ming. Yo mutu olanda ngai. Partagez vidéo oyo. Partagez et puis s'abonner parce que il y a révélation au nom de Jésus-Christ. Alors on a au bon de la peau on a clôturé. Yo mutu oza komituna yo mutu ebele omia ko salate yo mutu maele se silio yo mutu enseignement oyo Saint-Esprit a touché yo mutu ozu décision et que lelo à partir de lo bandota ba lot pe o kangamana Seigneur Jésus-Christ tikana bonde la pona pour être Saint-Esprit akutana na yo et puis Saint-Esprit alongola ba lot pembe na yo pour être lot amona ndenge nzamba ko pambola yo et puis andimela nzambe na yo na bondeli au nom de Jésus-Christ nzambe na bondeli au nom puissant de Jésus-Christ pour la bandeko nyonso tout Seigneur, au bazali na confusion. Ba onyo so tout baza à l'étranger. Ba onyo so tout baza na mboka. Nzambe bazo sala makamna bango yo simbate likolo ya lot. Nzambe au nom de Jésus-Christ, na bengani molimo ya lot na vie na bango parce au pesi biso autorité Seigneur Jésus-Christ. Na bengani molimo ya lot na esprit na bango, na corps na bango. Na bengani ba oba ko ya ko destroy, ko détruire vie na bango au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur Jésus-Christ. Tika ete bande kolanga baza la free na esprit, baza la free na âme, baza la free na corps. Au nom de Jésus-Christ, sois libéré au nom puissant de Jésus-Christ. Sois béni au nom de Jésus-Christ. Nzambe apambola yo. Shalom, shalom. Tokutani misusu na next video. Lot atika bomoinao au nom de Jésus-Christ. Amen. Thank you Jesus. Thank you Father.